nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela oh, yeah, Tracy Mbelenga pro. Voilà. Bon après-midi Kinshasa, chers amis téléspectateurs, Kinois et Brazzavillois, et ceux du reste du monde entier. L'heure de vérité avec votre humble serviteur, Jean-Flix Bassasal, Bastien Nantel Bagas, l'homme des Mbanga danger, l'homme des infos. La semaine passée, Fally Ipupa du Cap la merveille, le samedi passé, il devrait jouer en Europe, précisément à Belgique. Mais concert wana ebetamaki te par rapport à solo ya ba combattant. Ndenge nini bali kovandisa nkunga pe idéologie. Ba combattant bali ko accuser ba musiciens na biso que non bango bali ko soutenir gouvernement en place. Oui, moi Jean-Flix j'appuie. Comme moi Jean-Flix, gouvernement est contacté Jean-Flix. Jean-Flix, toza na masolo na biso olobela yango na méga pronostic. C'est question d'argent. Ezali kama mbongo. Fally alesaka famille na ye na sima ya musique na ye. Mais ba combattants très très fâchés concert wana ebetami te na Belgique. Parce que Fally azalaki na États-Unis, tango azokita Belgique po akovandisa nkunga pe idéologie, masolo ebebi. Entre autres Tony oyo azalaka artiste près ya Koffi, ya Fally Ipupa, akima na ye depuis les États-Unis. Tula mwisi ya Zaza. C'était prévu Jean-Flix aujourd'hui tobenga ye pe en direct ndenge tosololaki. Tony azali kobanga téléphone comme si Fally akoya kokanga ye soko tosololi na téléphone. Oh, artiste. Oh Jean-Flix nga obanga na ngai Jean-Flix Fally. Oh, Fally asali nini? Tokobenga yo na téléphone en direct. Et non tokozwa tolongolo na États-Unis toyino tina tina kati ya méga pronostic po Fally akokanga yo. Soko okimi okimi, eza ba droit na yo. Tant omoni que ya ça ne va pas na kati ya mouvement, bazo libérer bino bien te. O tracer chemin na yo. Ça n'engage que yo. Siko okobanga coup de fil ya Jean-Flix ono Fally akakanga nga eh. Fally kutu aza kuna te. César Loboko, prêtre ya masolo oyo aza kosala bongo retour sur scène un de ces quatre matins. César Loboko Jean-Flix aza kolela yo mabe. Tokotiela bino générique ya César Loboko ya la paix. Ndenge nini mwana mbale wana avandisaki nkunga pe idéologie. Mais bosenge pe eza koya. Singa loketo ba mama. Générique ya sika oyo César Loboko asaleli biso bana, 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 bana Congo pe bana mokili mobimba. A évolué danger artiste wana na kati ya Kin. Lelo alobi Jean-Flix namoni ba petit ba évoluer mais biso pe tosila te. Nali kozonga kovandisa nkunga pe idéologie bokotala ba image avec Jean-Flix. César Loboko qui séjourne bel et bien à Paris. Au mois de janvier, je crois bien il serait ici à Kinshasa pour na ko manager masolo tokomona bongo ba Gilles Mpata Mpatalo pour totambusa mouvement ekende liboso. Entre autres Gino Equalizer qui fait l'artiste de BCBG a tracé ba chemin na ye bana Kinshasa boyebi na bana poto. Aza pe na studio. La danse du derrière. Danse ya mama Mongala ya sima ndako. Et puis Gino, Gino, pourquoi otie la danse du derrière? Abi parce que toi là tant toi là répéter série wana, toi là bina na ko sala ba rep na sima ndako mama Mongala. Ngabi ça n'a rien à voir na corps ya moi ça bi rien. Ils ont eloko moko te. Tracy Mbelenga pro atuni ye. Est-ce que makambo oyo baza eza solo alobi oui Tracy Mbe Tracy Tracy Mbelenga eza solo. Bokotala interview wana ndenge nini Glody Diasuka oyo azalaki bongo correspondante na biso akendaki kofuye na studio na bokasi ya Tracy Mbelenga pro. Entre autres Abdel de Charme ye pe alaki mwana ya BCBG alongwa na ye na kolongwa mbala moko studio comme si eyaki na coup moko préparé depuis longtemps. Mais pour aujourd'hui, bokozwa ba éclaircissement par rapport ya lisolo ya attaque ya Fally Ipupa ndenge batakaki ba, ba concert wana erataki na artiste oyo akimaki Tony César Loboko de retour sur scène. Alors bana poto Nasi Basasal, Majoli Kamba, Kamba ya ba Majoli mwindu ya ngolo, moninga ya Dadi Casimiro, Casimiro tobosani te, Michel Otudi, Otudi ya ba Michel, petit na yo Tony abangi na téléphone soit disant Fally akokanga ye. Sans plus tarder, tokozonga na mpanzi ya régie, là où se trouve Gilles Mpata, malgré qu'il est malade, il est toujours au service. Pona kosalisa biso mega ekende liboso. Mama na ngai ye, balobi bandeko na ngai ya Europe, bandeko na ngai ya États-Unis, bandeko na ngai ya mokili mobimba. mobimba oyo tolukaki eye na bandako na biso ayuna balobi na box orao telecom avec wifi bokorecevoir plus de 200 chaînes na batelevizio na bino. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, à Londres. Laissez-moi vous dire un grand merci. Pour vous aura toujours branché la Box Orao Telecom avec Wi-Fi. La l'actualité nous oblige. Pourquoi pas la rapidité, c'est nous. Merci la confiance, Nabino. Merci, merci à la grande équipe. Orao Telecom avec Wi-Fi, leader ya ba box. Loboko, coup de chapeau na mosala ozali kosala. Esepelisi banene basasala na kati ya Suède, les Suédois noirs, mobali ya Sylvie Kisoka. Esepelisi kati ya Njoli, Njoli ya bakati ya leki ya Titi na kati ya Paris wana. Esepelisi Léonie Lukelo na Belgique. Balobi visibilité ya Lukelo, dégâts. Eza koboma bato mabe. Visibilité ya Léonie Lukelo, dégâts. Blaise Toron pa moninga ya Pami Basasal, grand frère propre, tobosanité. Alors bana Kinshasa, bana poto, tobenga sikoyo César Loboko en direct parce que biso méga pronostic, c'est comme ça. John Talakara, faut y image par téléphone et ça biso bien. Voilà. Toza bongo en direct na César Loboko, prêtre ya masolo ou aluko vanda kunga pe idéologie. César Loboko, bonjour, bon après-midi. Oui, bonjour, bonjour. Bonne santé, César Loboko. Bonjour. Santé kitoko, grâce à Dieu. Moi, ba malili ka kotoyo. Ah, donc, bon, hiver, réseau beta bino, hein? Bon, on a la chance, il y a le roi kaka, tomesana déjà. Mais, bah, malili a tomesana, on se été. Ok. Toti kota la générique na awa ya la paix. Et ça qui un message na kati kuna. Non, message pour la paix déjà, c'est pour la paix. Hein. Allez générique avec un message. Donc, message allé à la paix. Parce que moi, je pense que de nos jours, ceux qui m'ésatent, on ne pourra rien faire. Ok. César Loboko, ça fait un bail au bunga la masolo ya musique. Siko ozali kozonga. Ni ne pousser ça la retour la musique. Insanité. Musique est coupée, sanité qui trop, des autres. Moi, bah, les associations, les agités, des passions, les agités. Bon, j'ai dit, c'est ma passion de toute façon. Hein. C'est ma passion. Ah, mais ah, ozongi pe boye foye ba que tous la génération qui ndoki pour l'instant la Kinshasa, ba petit ba na moto danger mikolo, est-ce que bokosa sur place? C'est moi biso nda. Donc ça ba ba. Moi si moto biso banda. Donc c'est normal relève là. Mais bon, comme on a toujours dit, relève ce que les faut pas. Et alors on a la bête musique dans le bakino. Na l'équipe tam sous jano to na oleka non na olekete. Ato bete ndenge nini na yo koloba te koleki Koffi Olomide, non to koloba te ko na leki Wera. Chaque chose à son temps. Ezali temps na bango. Puis grâce ya bali voilà et là ba ba opportunité, il faut pas respecter déjà, ba reconnaître. Osali combien de temps na temps mort oyo ovandaki? 14 ans. 14 ans, c'est belé hein. Manque à gagner. Non, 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 parce que comme déjà, c'est Salama. Avantage Yangwana. Salama déjà à niveau international. Comme Salama, même là, il a côté dans 14 ans. Wana. Générique, voilà, pour ton information, et puis, mais na Guinée Conakry. Bah, oh, bah, il bah, il Hollande la solo, bah, à un moment donné, bah, il na Guinée Conakry. C'est-à-dire, bon. Ok. Si on reçoit l'orchestre, on recrute, bah, péter la Kinshasa, ou bien, non, nga naza moto ya SACEM. SACEM ezali awa, tozala na ba droit d'auteur na biso. On est payé hein, chaque mois, tout chaque 15. Ouais, makambo yango a se renseigner hein. Donc futamaka selon ndenge produit ezokende, mais loko ezokende libanda bien. Bon, kala te hein. Monique Oloba Jean-Flix, avec tout le respect que je te dois, un grand journaliste et 4 fois prêtre. Donc merci. Nazola na bino moni koloba na kotala ya ndenge moti. César Loboko aza moto alobaka te, mais quand je fais un truc, ekola te. Sikoyo nini oyo oya nango ya sika na mikolo? Mosenge, mosenge, mosenge. Mikolo ezali kama mosenge ti. Mosenge, mosenge, c'est-à-dire quoi? Elobi nini mosenge? Mosenge ezali tingloketo, eza lokola ba perle, tolobaka eza lokola mayaka. Mosinga ezali eloko ba mama banda olata ntango ya kala. Donc c'est à dire je suis toujours en train de valoriser la femme parce que singa wana ezalaki kopesa basi forme. Singa wana ezalaki soki mwasi alati ata ndenge nini mwa mayaka ezala pembeni, mwa elengi wana na mwa juste mwa liyaka wana ebima, ezopesa valeur ya mwasi. Alors biso na ndenge ya bokoko tokobosanaka ba makambo te, yango omoni bato bakomolatalata bilatalata, basi bakotika nzoto polele. Donc fierté ezali kaka wana te, yango omoni mosenge mais ebiamaka mpe kaka na loketo. Donc faut bobongisa baloketo, ezala bayaya bobongisa na loketo, yango eza na efundisa masolo. Ok, sikoyo bamesure préventive nini ozwi mpona orchestre na yo na Kinshasa awa? Okorecrute bien, kosala ndeni? Non, il faut na bapeti mosusu batikala, misusu bango lelo bakóma mpe bakóma lelo nde boyebi bastar, tokotanga komona bango jour mosusu soki bapermettre po bakóma lelo lolendo. Naza na besoin ya recrutement ya bamusicien na Congo, mais j'ai besoin de 15 musiciens. Oza na besoin ya 15 musiciens, y compris badanseuse? 15 musiciens, 10 musiciens, c'est-à-dire quand je parle de musiciens, 10 musiciens et 5 danseuses. Voilà. Donc, et, donc, 5 chanteurs et 5 danseuses. Ça fait 15. Ok, 5, César, 5, ça fait 15. César Loboko, j'espère Ouais, le message est par rapport passé. au contrat. Toza na question mosusu ah, par rapport ya bacombattant ndenge bali konyokola bino baartiste, ndenge Fally alinga kobeta semaine passée esimbaki te. Point de vue ya César Loboko? Nazo consulter, hein. Nalobi boye, toza na question awa par rapport ya concernant bacombattant na Poto, ndenge bazali kosalaki baartiste babetaka so baconcert te na Poto. Point de vue ya César Loboko na ndenge concert ya ndeko na yo Fally euti korater? Donc problème ezali terrain ezali mpenza strict, ayaki na combat. Vous m'entendez là? Nayoka, oui, je vous écoute. Ok, omoni combat, on respecte tout le monde, chacun sa liberté d'expression, chacun a Fally azali politicien te. Fally ayaki kosala choc, choc esengelaka eza contre musicien. Fally comme ça yayaki parce que ezali te ONG na ngai. Ozokana bien te, parle mpe à haute voix, ozokana so bien te, César. Voilà, donc ezali bagarçon ya Bruxelles. Voilà. Aza na ONG na bango, atali ke Fally azosala baaction humanitaire oyo ezali motu to akokoni yango te, ça se voit. Et puis je le remercie, je dis bravo, il faut que ça continue. Yayaki na cadre wana balobi entre Fally, par rapport à Fally na ndenge azo émerger bien par rapport ya ONG na ye, ya fondation plutôt. Oyo nazoloba kaka oyo nde nayebi likolo likolo par rapport à fondation ya Fally, par rapport ya bango ngai ata concert moko, enfin pas showcase, mwa soirée moko humanitaire justement mpona koaider bato oyo baza na baproblème na niveau ya Afrique. Alors ça a tourné mal. Fally, il est pour rien, mais pour rien, moi je peux dire ça. Bata bango na bango epesi lokola neti polémique, apiéger ndeko na biso Babin oyo aza kobata awa na mbata mosusu. Alors il s'est fait tabasser. Moi je condamne là la violence, c'est pas bon entre nous les Congolais. Pourquoi ça déjà kobeta entre biso Congolais, kobeta kuna biso à 15 personnes, 10 personnes, mais sans défense akoko, parce que balobi kaka non, bostopper nano makomba komba, parce que toza na problème moko po mboka ezala boye, ezala boye. Tu vois ce que je veux dire? Donc Oui. Eleki ndenge wana, eleki ndenge wana, mais nous condamnons l'acte de violence. Moni nga même générique nanga nazoyembaka la paix, rien que l'amour du prochain. Il fait ezala soki amour eza te, ça sert à rien soki Sikoyo président César Loboko, plus de solution nini bozwi mpona kosilisa mwa bamalentendu wana? Ngai mpula ngai, donc grand frère ya Fally, donc azali azali aza jeune frère na ngai, avec tout le respect ke napesaka ye, aza moto totolaka bien, azala mobali akobenga mpe, parce que tout ce qui s'est passé, lui il est pas, il est pour rien. Bon, et nazozongisa kaka na toi Fally, parce que c'était Fally. Donc bamaître wana oyo bafali atindi bato oyo banini, non, Fally azwa ata courage, abenga ndeko ne Babin mpo baza bakongolo. Fally aza na besoin ya bato wana nyonso, public wana aza na besoin, parce que mpo na ngai eza lokola côté mosusu asala attention, parce que kobebisele carrière na côté ya na Europe, akoma ne courant tête mo balukaka ye na bacoin. Non, Fally azalaka na Paris, azalaka libre, il fait tout ce qu'il veut, atambola na bavoiture na kitoko, aza na ye très bien, fai kota tout. Avec les jeunes ici, ba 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 adopter ye facilement. Mais ekomi boye, kozala na ba commune na ba ndeko ezalaka bien te. Azwa ata courage wana appel, pas obligatoirement, eza kaka komikitisa po ozala kaka toujours eleve. Obengi na yo kaka ndeko na yo, rien que par ta telephone. Ah frère, nayebi makambo elekaki te, en tout cas naza pour rien, j'ai un problème, soki oza na problème oyo ya voiture ebebaki to nini, moi je fais ceci, je fais cela, je contribue, c'est tout. Parce que eloko moi meme bible ezoba na biso le pardon ça pardon fallait osenga asali nde eloko te ezaka aloba ah en tout cas bato babetaki nayebaki te bon nayebi makambo ekaki te abengi bandeko na ye parce que kosolola nga nazoba te album na nga siège ya masolo siège ya donc soko tosolola biso likambo. Voilà, j'espère le message est passé, César Loboko. Moi, message à Souka pour la actualité ya yo moko concernant ba, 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 ba musicien oyo recruter na Kinshasa. Point contact, numéro contact. Ouais, babenga yo plutôt puisque tozwi contact na nga liboso bazala na mosala parce que euh, parce que pas toi okomi lelo ndenge moko pas travailler tozala po elongo eza kaka kocree entreprise mpona koluka justement kolongola mpe mwa ba chômage na musique awa na kati ya poto. Musique esanga bato ebele, le plus métier du monde oyo ba musicien balobaka, c'est la musique. Siko siko César, César, arrivé dans la Kin, c'est pour quand? Dès que euh, tournage ya clip ya générique ya bosenge esili, parce que générique bongo wana ezali eza lokola ba musique ya parce que générique ya bosenge mpenza oyo ya Congo ba Afrique ba comme nasalaki mauvais temps na rendre c'est ça eza koya. Soki yango esili, d'ici là, soki yango esili, en tout cas babongisa kaka ke masolo oyo Afrique. Ok, merci, merci César Loboko. Moi, mbote na famille bakotala siko na Méga Pronostic. Ok, napesi bébé Percy Pongo, donc de longues jambes, napesi ye mbote ebele, napesi balamu bo, napesi yo na mbote, napesi baartiste congolais mbote, ezala artiste comédien, peintre, parce que nga naza artiste, je fais nga nasisa na Académie des Beaux-Arts, donc napesi bandeko nyonso ya baartiste, napesi peti nanga gala mbote, napesi bana Kingston, bana Barubu mbote, napesi bana na ngai China Finance mbote, et puis na bapeti peti na ngai cigare cigare encadré. Ah, la personne n'est plus en ligne. C'était là César Loboko, artiste ndeko ya Siska, Siska Loboko. Donc à partir ya mikili ndenge nini toali kovandisa nkunga mpe idéologie. Yo moto olingi okota na orchestre ya César Loboko, obenga Jean Flix na 09 98 13 29 18. Donc okozwa ngai bacoordonnées tout, donc à charger Jean Flix, votre humble serviteur. Danseuse, on a besoin 5 danseuses et 10 musiciens. Là bokutana mpe na Mimi Mitador, la fille à disque, place nini tokovandisa toujours idéologie na nkunga. Tokozonga sikoyo na mopanzi ya régie, là où se trouve Gilles Mpata. Malgré qu'il est malade, il est toujours au service de Canal Merki Télévision et au service de Méga Pronostic. Gilles Mpata, Mpata lo mobali ya pembe ntina kati ndenge akosakana te. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodi Sika la mignonne, hey! La mignonne, hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga.